Ela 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 ela. Mini ye na mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana lwe monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Bomoko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela ela ela. Oh Amérique. Ela ela ela. Oh Afrique. Ela ela ela. Oh Asie. Ela ela ela. Oh Océanie. Avec Digital Momo. Pa Popi, moto kibala lobi, botalaka bomoko ya mboka merci. Mwaka, votre émission préférée, Masolo na Bastar. Masolo na Bastar etikaki bongo te, etambusaki micro na yango chez les contremaîtres, le contremaître Ibrator et na groupe mobimba. Toyeta masolo, toyeba nini Bastar basolola. Eh, eza nini balongwa basali mpe bango na bango ezovolue ndenge nini. Et là na kati toza ko danger so bozinga bien boye eza mpona ye moko Junior Kapaya, Kapaya ba Junior. Et un grand merci à toi mon boss Patrick Momo, sans toi on n'est rien, maman Paul, on n'est rien sans toi. Et je dis encore merci à toi. Bientôt tu vas suivre l'émission Glody Nzambe ya Norvège et non comme ma porte-monnaie magique. Et recevez ça, vous allez voir ça. Déjà on entre toujours mata poto tala et les contre-maîtres. Ibrator olongwe te, oza te lakisi ni mpo kolongwa te kende otiki bato. Est-ce que ozalaki nini wana ya famille na nga ekokufa lelo te? Lokola tokabwani na ndenge ya koswana te, lokola tokabwani na ndenge ya famille, nga naomonaka neti nazali ezoswa nde bato mpo eza normal mpo séparation nyonso eyaka na mwa mpasi nango mona motema, mais avec le temps bato bakomesana bango komona nga boye, bamona mpe kuna bongo. Qu'est-ce que tu peux nous dire, hein? Parce que balobi que absence na yo esa bango elo te moko kokende na yo pe ebangisa bango te, mais nga na moni kokende na yo esali bango ndeti mwa système, parce que ah baye ebele, hein, par rapport à kuna ba créer na mwa ligne sikaka po yo ozala frustré, parce que absence na yo, yo moko biketi nga na longwe kuna esikali ndeni. Te, kolongo na ngai maestro azala da maestro avant ba maison mère déjà asala mamu na ye ya danger mpe donc ngai nazala te, nandimi te eza, mais nayebi ke pasi nde douleur ezalaka ya kokabwana ya mosusu boza susu te nde bando ozala ya mo boye yale silence le chef chante eza su. Est-ce qu'on peut directement passer na silence le chef, passer ça biso moi bien? Ingongala nanga eleleli wapi embe ose yango eleleli wapi cour la joie metoto cercueil jiere ekwimile banke na ngai kingongala nanga oleleli wapi kingongala Roger Bokana na ngai sheri alobi nyonso balalelaka différence ezali spire elali na mbeto yokolota bien kasi na serge yokoningana te necropole. Désolé, désolé Gigal kembo na ngai, désolé Pati kembo, désolé, désolé. Merci beaucoup Ibrato, on a eu vraiment koyemba bien. Dis-nous un peu, ça te faisait comment on yemba? Bazolobaki les silences, les chefs, silence les chefs chantent. Bando salo ndeni. Nous ça bien, nous ça bien. Bando ça bien. Siko ayo poza mutondo bani bongo silence les chefs chantent. Nga nyonso kuna ya bien na donc taka nana les plus beaux du groupe. Parce que yanga na les plus beaux venant ndenga fo. Ye wana. Nana mon bébé Buchu. Pourquoi il a bébé no ah? Iskwa Buchu te ma ya mon bébé. Dans na donc nyonso kuna. Hein? Yeah, leki koyemba na koyemba. Mon bébé wana ayemba sota mwa muke toyoka ye. Pour maman za matata machongo vraiment 1-0 hein. Sikoyo ekoma nini? Yoka yenda oyemba. Maître. Et puis asu abakisi na beauté. Nayebi bien ke boza baje na barando bolingo eza motema Giglash wabelo na kotiko te yaka to planifie ba projet venir oyo tokosala lobi Grâce Mbizi ye la sexy ata yo komisi ngai punda contre maître na kotiko te nabeti mwa tour na ye. Obaye mwa londokasi, obaki mwa ewaka. Ah, merci beaucoup, merci. Là, ça fait plaisir à toi, mon ami partenaire Aïssa Keva depuis London. Hein. De gros bisous. Ah, Ibrato. Ayembi, hein. Bon, ce qu'on est plus beau. Les plus beaux. Donc, les plus beaux dans ndenge ya display. Kala ezalaki wa bogar moyemba te, ye sikoyo bogar mpena me na champ te. Nalobi par rapport ya beauté, yango beauté mingi edimi na champ. Ainanga na kati ya ntima inanga ngoya owo asala na sopo na botola esonga motema na ngai wa mama mama motoko kokufe bokola nkwena lopango nakoloko monako balukela yo osilisa makasi na ngai nyonso bolenge likolo ya kolela. Oh Dieu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Les contremaîtres. Hein? Les contremaîtres. Yo waenda wayemba. Kokatanga sentiment te, situ soki bilenge komo yango bwaka miso na se ezobeta lokola silizalangaka na sise te bafi bakalilala mpo na komela o maye bio nanga naganga lokola maye ekendeki na ntongo ozongi na pokwa bana bakangi eye yeye eye mama mayeye eye yazaki ntola o bizarre, vous avez du bizarre. Oh, tout est devenu bizarre. Eh, bizarre. Merci, eh, j'espère que ah, ba demi-temps eza te pabi mingi mingi mikolo ya ma demi-temps. Eh? Kalakala tozalaka ya minene, lelo ekoma ya minene. Mwasi soki azangi tibelesie, tanti soki ozangi tibelesio bizarre ye yaya. Excuse. Kasi naza na nga mbugare te, bato baza kobenganga. Naza na nga na mbongo te, bato baza kobenganga. Banini balinga komisaka moto komplike, banini balinga koki kokomisa moto liboma. Bakoluka bamela badiamba na balotoko na bango mpo baya kulengelanga na matanga. So nameli badiamba na lotoko, naza kotambola kote kote, bana mike baza kolanda nga na koloba na bango ese nameli na mbonga moto toke nango goro guti tu goro minado. Ah, merci beaucoup. Ouais. Fezana. Ah bon? Mbwalengo eichaya eichaya eicha kalo koko kwelangeko babe yose ria toke na bambo pupu na beto chupu papa biso aye yo ya wapi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ibrator. Et c'est biso no boboki ya nani vraiment toyeba pardon. Moi yem to yem bat. Même toi yem mais yem to a ne pas ça moi genre yo sikoyo natindi yo sikoyo loba na bango bongo mpo ngai esaka ata ngai Ibrator. Kuma mwana te. Ya ndeni? Ya ndeni papa. Papa na bien. Na bambo pupu na beto chupu papa biso aye yo yaya wapi nga yayawa papa biso awa ebongo yo atanga esusu tamichone. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup les contremaîtres. Ah, c'est pas facile avec vous franchement. Y aller, y aller, y aller, y aller, y aller. Oh, Moutouna aussi. Ouais. Bandeko babata bondeko bolingo na nga nanga bolinga mwana mobali oyo wili bafami mpe baningano babelalinga samalanda love fura amali kwembali kibokopolo na ngwanzwe dilolu dia lelu bwa mukaji wanyo nilumona malwe ngami yoto olie opianga potopoto melishinga vinaigre wanobonisinga naleli na langi ya bachinois. Miolara nyaushata shaushinganyata shani menge ushienia international mabola manaime hey. Ibrator. Bandeko babato. On est qui chinois? On a fini te. Ibrator parle un peu entre nous. Non, mais ça bango bango banga bango iba bango. Bazona bango. Bo ba basili. Bazo bango. Eh. Pesa biso bonsoir. Yapesaka mambote. Ouais. Lelo shike mokili elingi bamalone te oyebi bambote oyo nasalaki obombela ivrator esili troubillo na motema eminiote ezangi moto ya kopesa papa e bonjour et bonsoir ebondi ya bota kuli moninga kuni ya firume mbote na beno salama lekwe mbe yose musalama ema wabarika kanwe muzuri sana nzambo ibwe aboma kuyeye. Merci beaucoup, Ibrator, d'une un peu. Hein. Vous avez bien à Fabregas. Vous avez vraiment bien. On dit ma meilleure amie, hein. On est beaucoup dans le quartier, moi, quoi. Je sais pas, bon, les ni pour Bokabwana. C'est parce que nous sommes bien, au moins on va dire na ngai na télé envers Yezara ya bien. Donc biso kabwende na boulot. Makambo wana ko biso sala yango te. Yaza muta amour amour, ngai na pesu muta kimia lisusu donc au moins ke moi tirer meza te. Wele mbongo te. Loin de là. Na attends, so mbongo, so mbongo, ah, so mbongo mbeto to meli bongo te. Na amour amour. Piaka na bikedi donc soki ezalaki mama mbongo mbeto sini yango te. Ibrator poser na amour amour. Le boy amour amour. Nazala kuna te. Za kuna te. Mais nayebi ke na idéologie tant que tovanda na bato amour amour tobandaki kaka kozala yango tozalaki yango. Bon, moto moko alobi alobi abi Ibrator alobi ba nzembo na ye ebetama kuna mais comme d'habitude soki nzembo ebimi ndenge ba fan baponaka ah nga nalinga na nga nzembo wana nga nzembo wana loka pe bino le contre-maître yo posaki osaki choix ba nzembo no oyo préféraka mais ba nzembo na yo te oyo pesa te oyo po koma te même pas bisque uta koyoka ngo na matondo parce que eza moko ba ingratitude koboya œuvre de l'esprit na osalaki esalaki yo ndeni et puis pouvez nous le contrer que non c'est vrai ou c'est faux. Soki napesa ba nzembo te napesa te. Opesa te? Ah ok, baza na raison kopesa ba nzembo te donc yo nde ngai osaka parler ba nzembo na bango heureusement yo mobi kopesa te. Napesa te mais nga za mwa moto ya kala ngai mana ba spire de longue date spire na mana ba île riche bampema apa vient na biso Ferregola na yemba na bato ebele ba Junior Nonda na yemba na ba Yasser Arafat eza pena mambo ya longue date na yemba na ba Jay Zino donc nga moto ba lelo lelo te nga na koko dishi ndoki sikoyo ya ndenge champ. Ibrator babi olobongaki biso pe 3 personnes nde bolongo ya bongo oyebi te ke bokabwana po bino to bouti esika moko yo yo bimi président j'espère que bango nde baponaki yo président babi ke yo tsano mutu biso nsima na babatami ezali mpe kaka bongo Lumumba na président ya biso Kasavubu babi ke nga président nga bio premier ministre po baki nini osala na CC na ye et quand tu es président c'est pas facile de gérer tout ce monde. Alors ba capacité nini oyo moko ozalaka nango oyebi ke non tu peux bien gérer. Bayebi déjà ke nazala omoni toute autorité vient de Dieu. Depuis makambo tu nasala na bando ozalaka mingi chef na nchik bidel soki na mambo ya musique chef d'orchestre na sous chef de famille nga nde na boya mokolo ya baleki na nga nyonso na mwa liboso donc nyonso wana eza ezolakisa ngai ke naza na mwa bâton ya commandement nayebi commander et puis nazwi temps na ngai pembeni ya maestro ko diriger équipe mobima ya ndo ozala ne te ya ndo ozala trop poto biso sikoyo tondo kemba donc ngam na ndo ozwa temps ya ko donner mwa ba coup de fouet mpona bato banda oyoka bien mingi te donc na dirige déjà. Ok, merci. Et pas Fabregas maestro là qui prend orchestre au beta kuna ou bien tu as déjà quelque part au beta déjà bima ou bien yenda bimission mutali boso ça qui ba bo vibrator isa Fabregas. Oui. Merci pour la reconnaissance. T'es juste reconnaissant. Oza juste reconnaissant. Bandi marab basali muté ça la vie. Oui, Ibrator, une autre chose encore, eza facile te bino na yebo bimisa album jour moko. Est-ce que yebi? Eloko kuli ya facile ya nde ya ngana. Pona yebi bango bien, bango ba yebi biso bien. Musique bango ba betaka mingi mingi siko de ya ndo beta kuna ana biso. No banga ndeni. Na yebi ke nde baza boye ba beta nzomo na fa. Ba nzomo ba beta na sol nde na boye. Donc ya kobanga ngai nakobanga nde Mr Fally Ipupa Hustle. Mais ce qu'on abanga bango mpe mingi te, mpo nayoka bango, bango bayoka bango déjà, mais na bayoka contre te. Ayemba nzembo na album mobimba, nayemba nzembo neti ya Cercueil ya Mbonzo Centre Ville, nayemba nzembo neti ya Taboche le Parc, La Mignonne, La Mignonne. Wana babiloko oyo osimbi, obiki yango, otakeli Fabregas. Eza ngoka ndulesi nano nde bayokanga te na version koyemba disque. Kasi yango natuni, parce que omoni bango baza na bafan na bango partout, bazwaki déjà mpe disque d'or double nango, bazwaki déjà. Kasi yo nano oyemba te, à peine ndolingi oyemba ekofruse wana yake, est ce que baondimanga? Nga na prononce réussite, nga nayebi kote mambo ya o nakozwa te te. Nga nayebi taka na bima bale prix, nga nayebi nanga mambo wana te, erate te. Kombo ya album eza su nini? Plan B. Plan B eza combien? Ah bon, eza 5. Chanza cha Nzambe, loboko ya Nkolo. Opesi 5 mpo obangi makambo, obike mwa 5 nano. Obanga mpo omona obeti 14 nzembo, mpo nzembo mosusu eyokana te, nzembo mosusu eyokana te, nzembo mosusu mwa excès de table, moto ayoki nango te, yokanisaka ekoti te, banzembo mosusu eyokana ye te. Wana ya Fabregas? Te, naoloba kaka bato basala mwa excès de table, yoyebi kaka ekota, au moins bayebi na bango te, moyo ozwi. En tout cas, c'est pas facile à Ibrator contre maître. Donc bino mo boyoki, ça fait plaisir à toi. Eh, oyemba na oyo yo linga mambo, parce que ofinga babike mikolo oyo ezaka kamba o demi-ton, demi-ton. Papa, allons-y un peu, demi-ton oyo biso na makambo wana. Kama demi-ton. Biso toya omoni baicone baasusu te na mboka. Baicone ezalaki bave na biso babokul, mpe ya son âme, bave na biso bakester, parce que bazozala te, tokotikala te na babétise, mpo mona moto mosusu abeta concert nan, tomona ngo na TV te. Eya mpo ya nini? Bademi-ton akomaka te, soni ya kolakisa ngo na TV. Omona elimo kaka boye, eyelakisa te kobetabeta, ocomprendre? Donc siko biso fo totelemela makambo oyo ezoya na miziki biso, mpo bato bandimaka biso, mpo bamonaka bano bazoyemba na bango kaka, baoyaka lelo, bayembayemba bango biyembela banzembo ba 2 mois, comprendre? Donc sikoyo totelemela oyo ezosala bien te, mpo biso nde relève ya suka oyo bave baotikela. Ibrato. Topesanaka baconseil, totosanaka, mais malgré ça, qui aime bien châtie bien. Tu es vraiment trop sûr de toi et trop sûr ya ba le contre-maître. Ibrato, non, apesa poso oyemba makasi boye na vie. Po oyemba na fier, na orgueil. Eza mpona na biso koposana. Bato baebele, bafe Richard de Paul, bagalactique, bave na biso ba Jean Goubal, baridi ya Misi, baebele. Lokola oza mingi likambo ya demi-ton, babi Ferre Gola asala ba demi-ton te, ayemataka mpenza sama Ferre Gola moke. Nga nayemba na makambo nanga, moyen eza te. Natuni bato bapesa mposa musique, obi Ferre ti otangi moto ya liboso saka idole na yo. Moto aza idole, toboyaka ye te, aza oyo oza lelo, ye siko aza yango déjà avant. Donc odéfendre ka idole, non, ça fait rien. Ah, mauvais charme tika na ngai yemba na makambo nanga. Là, directement, tu me dis que non, okoyemba Ferre Gola te, c'est ça? Chair de poule, donc ye aleka baniveau naobanga nanga. Obanga nango, mais yebi ke da beti jugement na bolinga Manix yo sikolo ede ju obetani. Ya koyembela biso ngo te, ngai naobanga ya Ferre, ya Ferre, Ferre ma danger makasi, naobanga nayemba ta ya Jean Goubal. Donc ah, oza nde trop sûr na yamba Ferre mo moins? Te, ngai nakokoka te, chair de poule yango moi bato mosusu bakomaka te, sikonga boyi nanga botimbela. Nani wana bakomaka te, Ibrator? Oyo atimbelanga pamba, nakoma te pa Ferre. Voilà, na album na yo Plan B, oyembeli banani? Oyembeli banani? Ah. Mais si nayemba Ferre. Mon bébé. Oyemba nzembo ni Jugement. Na Manix. Manix te, répéta Manix, toyemba Manix so, répéta Manix, toyemba nzembo ya kala. Non, oyemba nzembo ya kala, oyo ya kala. Ok. Ngai oyo, ngai oyo, ngai oyo, ngai oyo, ngai oyo, ngai oyo, nga nasambwa likolo ya mbongwe. Bon bébé. Ebimisi son ya kakeka. Miso na ngai enokisi mbula mingi. Motema eyindaki na evaporation ya basusino. Shok eleki nga makasi. Shok eleki nga makasi. Je me disais 25 ans ekobetela ngai epa na yo. Lelo nakomi onuna na parcelle familiale. Bakomi oseka ngai, tala pasi opesi ngai, kokamwa ye. Yo tika ngai na bebe changa na maboko. Nga mwa etindi na nakobokola ye. Kindumba nayekola te, nakota mombongo ya koteka. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup Ibrator, merci. Il a un CMP. Moi je dis il a un CMP, un peu d'être frigo là. Jésus des nuances, hein. C'est un grand chanteur, un grand chanteur de notre pays, voilà. Ouais, Abimi Isrophé, voilà, mais chanteur d'Afrique. On a notre chair de poule. Voilà, c'est pas facile koyemba ye lokola yo moboyi no ye obekoyinga su bail bailo. Le vieux di amisi. Eh, ye di moko yemba ye moke na. Di moi moke. Ah. OK. 7 7. Lelo vena. Eh, ya dada. Majeko. Pardon, hein? Oh, ouais, l'émission en pleine répétition, ça fait rien. Ya dada. Otiki papa na bino kaka boye. Junior oza ya dada moke tomona ya dada ndenge akimi papa komi na aller contre maître. Ah, papa nde na mosala si. Papa nde na mosala. Nalali te. Nalali te butu ya lelo, bandoto eke mosika, nzoto nyonso ekolengalengaka. Nalamuka natali bana, nabanzi mpe avenir, ndenge mokili ekobongwana nakamwe. Natuni na bakoko bakulutu baloba, ndenge nini nakosala mama. Nzambe wanga nakosenga batelanga bana, bakola bakoma bato. Safre ya solo nandimi mokili pasi. Ah, mama nalobaka nini nga mama yele masilie, naluka kona benda ayoleli ayoleli mama. Oh, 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 mokili pasi ye. Nakolela nakonzemba mama. Oh, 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 avenir ya bana. Mama nanga bokolanga na bomotororo. Lelo ekomi nde tour nanga majekoro. Abimaka moke mpona bokolo yanga libota ye. Makanisi elekeli nga nde na butu. Kobota kobala elengi mingi karasi. Kobokolo nde mpasi. Nakobunda butu mai po kaka nalonga ye. Esengo na ngai lozikia. Mama, mama, mama ye, o ngai ye na mituni. Alukaka bayeba epai nga nde nazwaka. Alukaka moke mpo na bokolo yanga Junior Wantara. Nsima ya liwa na nga naboyi baseka bana. Nsima ya liwa na nga naboyi nde baseka bana. Ye naleli ye mama, mokolo nakokufa ye. Merci, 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 merci beaucoup. Ngai majeko oyoka ye. Ibrator, on est presque à la fin. Ngai nasali, nasali move elongo na ba masta ye. Moke moke tokokoma na alima. Tofingi moto te ngo Nzambe, totongi moto te yaya. Babanda kaka boye ba yaya o. Bauta kaka na se bongo bakoma likolo. Maji ezali te, batika kobangisa biso. Obanda kaka boye o. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Naboyaki na ngai likambo yango, olobaki na ngai nabanga te, okolinga nga bien bebe. Yo moni sikoyo ndenge okomi osala nga, napesi conscience na nga raison. Elobelaki Brator yo, keba, bolingo ebomaka soki omeli moninga e yokondi nzoto basusi maya miso na ngai nabomaki mpo nalela oyanga baboti elelisi nga avant nasengi ye pardon abona ye alobi na nga vaton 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 na conjugue verbe me nabosani je nabandi na ti français ebongaki naloba na conjugue verbe me nabosani je nabandi na ti français ebongaki naloba je t'aime. Merci, merci pour tout. Bonsoir à toi, Kalou du ministre Rankine. Il est parmi nous ce soir. Ibrator, les contre-maîtres. Ah. Namoni nanga bien. Edia Miss. Namoni nanga bien, namoni nanga yo mo défendre Bailo. Donc na Bailo eza jete. Likambo nde ah ngai eh, Kirikou j'ai voulu, c'était pas toi, je sais pas. Likambo ya j'ai voulu. Eh ben likambo mambo olukela ye. Olukela makambo. Ya solo. Ah. Babengana na presse. Te jamais babengana ye. Asoda. Ye soda. Soda. Soda na ngai. Ok, alors nous mettons bien. Et j'espère bien que. Yes, oui. Ibrator, opesa mokili parole d'honneur nini? Toza na confiance na yo e va tenir ou bien ozalaka moko ya liboso erate mbala esimbi to ndeni po kuna mpe ezalaka bongo na esimbaka to mosusu esimbaki yo mpe ozalaka bongo. Oui, mais est-ce que nga naza naye te ke naya longola bato to nalobake na danger, mais nayebi ke boulot so osali yango bien eyaka na ba fleur bato nde bazozela mingi succès. Succès eza ezalaka te ngai abatama na succès, ngai namonta succès ezalaka te. Nzambe nde so apermettre ke osala succès, osala mpo bafai na biso redi bayemba bayemba bayemba, mais baobimisa mpe omona mpe ya mosusu carton eza te comme auparavant. Koloba na nga te ke boulot eza faux. Donc succès eza ndenge Nzambe aodeplace yango, akopesa lelo, lobi apesi mpe lelo ya barobino ayo. Tcha boye. Yo mpe otya boye. Donc succès eza ya biso tout, eza domaine ya Nzambe, ye mo ayebi ndenge azodepartage. Mais so otali mpe na linie tookende nango nde biso ezwa. Biso ezwa. Yo baotya boye te barobino. Robino ye nde moto awatya su boye. Eza nde ya ye ino otya bato boye. Yango nayebi biso te Nzambe nde moto aodirige biso, eza bango te. O ngai soki nani te, o ngai naza moto ya succès te. Nzambe nde so abi bon, yo zela nano, apesi mpe koto nde tokende, nayebi ke Nzambe apesa biso mpe. On est arrivé à la fin, hein. Question moko eyelinga sikoyo baka qui est derrière Ibrator? Nzambe na boulot na biso towana ngo ebele, towana bataboche le père na ye bainstrument asaleli mikolo oyo undi abombana ne kuna bando abengi moto ya mbunda, nzoka aya le perk ya moto ya mbunda te. Ya bimiseli biso ngai na yo omona timbales epa na ye, na yo omona cymbale epa na ye, na yo omona shwams moni boro na tiango no. Zongo image, zongo image mambo nayebi te suka nde nini. Na musique na biso ya typique oyo eyala mpenza mingi te, ah ezalaka protocole protocole. Mais yebi kaka mabe taboche azalaki kuna, azalaki mpe bien quand même, hein. Ninga mpe bangola boke bangola boye mati mpe avion ekomi o bomba biloko pa na ye, eza esprit, faux esprit. Te, taboche bien, ye moto atika kutu mbunda place tozalaka. Kwani te pa moto amata ya avion abeta biloko abo. Basente. Donc biso toza na biso, toza biso na ba vrai artiste, tosala boulot bien, botika biso tolobaloba na trop te. Oyo topesa topesa, oyo mpe tozangi Nzambe aopesa kaka. Le DG bana bazwa vacances bino, le DG rendez-vous eza wapi? Na bar. Oh, eza na bar. Bar nini? Omona obeti disque boye oyo ekomi botala yango na aitini te, aitini ebetaka bar te, beta nde na bar. Okomaka aitini spotiproof te, rendez-vous na bar. Donc babar tu ya kine ya lemba. Nalela. miziki, nalela miziki, somba balopango yango yo, poto mpe mikili o yango yo, Fally Ipupa nginda neloko yo, nalela yango yo, nalela o ya jigale o, nalela yango yo, esomba balopango mosalo yo, nalela o miziki le 2 juillet lego lego lego. Ibrator, s'il vous plaît, arrêtez un peu la musique. Hein. Ibrator. Ibrator, t, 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 t. Ya. Allez, bwaka ye. Lego, lego, lego. Lego, musique kaluji. Ministre na kina musique yo. Fally Ipupa hustler nelongo. Yale, yale, yale. Yale. Pardon s'il vous plaît, Yale, laisse-moi dire à tout le monde que, laisse-moi dire à tout le monde que Yale, c'est Fally qui est derrière toi. Non, non, laisse-moi dire qui est derrière toi. Parce que depuis Naza Awa, on aura Fally, jusqu'à ce que tu allais trop loin. Oye Minzemba Fally, oyo, Ayembeli Mabelis. Donc c'est lui qui est derrière toi. Ah, donc, la réponse, maman, quoi. Omoni yo. Allez, kata miziki. Eh yo, oseka nini? Nini njama shaya yo? Est-ce que oseka Yesu? Oseka moto libani? Abo bino libanda pona nini? D'accord. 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 Malala Fally Ipupa. Yes, le. Ngoya ngoyo. Toma balopango. Allez. D'accord. D'accord. Merci, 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 merci. On est arrivé presque à la fin. Nini njama shaya yo? Est-ce que oseka Yesu? Oseka moto libani? Ebongo mino libani pona nini? Nalela yango. Nalela mazgede. Esomba balopangwe. Laga, laga. Voilà, merci. Merci, merci, merci. Ozui. J'ai vite compris que tout ce bruit-là, c'est parce qu'il fallait derrière vous. C'est pas aussi grave, hein, sauf là, si ma bino. Bosalika match à côté rit. Pour qu'on ait zaboué et on fallait koto. Eh, ça va bon. Eh. Fally Ipupa, sans biso ke nano na zwata coup de fil ya vie wana ondima te. Eza bato basa fierté ya musique ya Congo. Biso tolanda matambe ya bien. Ba Fally Ipupa ba vie na biso chair de poule. Baza bato basa mama Attends, tous ces bruits, bosali awa Fally Ipupa, pendant non bozata coup de fil na ete bozo kosa public. Aza vie na biso nde asalaka ye moto alakisa ba jeune ke okobeta pe disque okosala makambo. Donc bango bafongola nzela yango biso tolanda. Mais babi mwana soki papa ta mokie, tata ki papa na mo ba très mais moi blo mikie tika la ngana moni on awe. Mo ba geste, mo ba kibino wana ya kuna pe landi bino ndambo awa. Donc makile za kati na bino. Mot de la fin, tokomi presque na suka émission. Bambote et puis mon public, monde entier. Pour passer sur chance, pour passer sur confiance surtout. Boulot to bien, ta de na biso kuna, de na biso ya kuna. Adada. Apesa banzembo, asala mambo tout musique ye mtando apesa. Donc bo pesa biso confiance. Ezaka bato bazo ba disque d'or bango. Koko dishu ndoki motema mabe na shuka. Oh, j'aime cette chanson bien, ils ont confirmé. Ça, on l'a dit mon nom, pour ça bien, koko dishu ndoki motema mabe. Ok, un jour le badada, il y a pour le président Ibrator, le contre-maître. Voilà, Bambote na yo et puis Lizzy Soki, Mama Delicia. Napesi Gigal Kembo, Pati Kembo, Giras Kembo, DJ Fantôme na Ngwasuma. Et puis merci na yo ndongo ya kotala nga na plein rap. Bambeus tout balingaka biso. Le 2 juillet, rendez-vous. Cristal ya beauté suprême, grâce beauté. Hey yo, ozoseka nini? Ndenge Nzambe asala yo? Osekaka Yesu? Oseka moto libande? Ebongo mino libande mpona nini? Yaka? D'accord. Alors donc, je dois rire parce que je suis à la fin de l'émission. D'accord. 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 Voilà, merci déjà à la fin de l'émission. Là, c'était avec Ibrator contre les contre-maîtres. Votre public, c'est pour lui. C'était un grand plaisir avec vous. Et voilà, ce public-là, c'était les contre-maîtres. Voilà, un grand merci à toi, Maman Pauline Momo, Patrick Momo, Eric Momo, Patty Momo, Dorian Momo. Et pour vous encore, bientôt sur les marchés, l'album Respect des présidents, je respire au marché bientôt. De gros bisous à toi. De gros bisous à toi. Ah, Rachou Pandaski, la Cour suprême. Nzambe ya basi ya Luzana. De gros bisous encore à toi, mon ami personnel, hein, Raïssa qui va moi Samou depuis London City. Un grand merci à mon président Douche Kapanga, ceux qui ont nani Moussousou. Eh, Prince Jai. Merci beaucoup. Un grand merci à Kalouch, ministre Aran, qui était ici parmi nous ce soir. À suivre ce moment Koyamboka. Bye bye. Ela, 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 ela. Mini yena mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formation. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Bomoko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela, ela, ela. Oh Amérique. Ela, ela, ela. Oh Afrique. Ela, ela, ela. Oh Asie. Ela, ela, ela. Oh Océanie. Avec Digital Momo. Papopi, motoki pala lobi, botalaka bomoko ya mboka, merci.